Superman yango. Te, Superman eza monene oyo namoni badessiner voiture. Eza moke mpe kaka boye. Lakisa na nga na pona te. Tia beauté. Oyo eleki moke, oyo eza baseka boye. Omoni oyo? Yango Ya moke ya boye. Superman. Tala FM. Yaka toujours bakomani nanga tiko. Oyo. Allo. Hein? Superman oyo ya moke bongo. Mwana 3 ans. Eh. Yelanga moko. Coucou mes loulous. Toutes mes excuses pour l'émission bio. Votre star est là, votre humble star est là. Je suis là. Sacha Love, oui. Voilà. Nanga nasenga na baexcuse émission, oui, nayoki baremarque na bino. Sikoyo bino mo boyebisa nga place nini bolingi nasala émission, boyebisa nga baquestion nini bolingi bopose ngai, bapose nga baquestion, parce que baquestion eza kaka bameme baquestion, torépondaka kaka, torépondaka, torépondaka kaka. Sikoyo baquestion oyo boza yango vraiment besoin bodécouvrir autre vie, bopesa baquestion na répondre. Je suis là pour vous, vraiment toutes mes excuses, toutes mes excuses, mes loulous. Je suis en plein tournage de Fanny Massoudi, je suis avec Sifa, elle est là. Gracita, bonjour ma préférée. Bonjour Valérie Bangui, merci. Le Menambo. Oui. Vous êtes bien, j'espère. Tania, nazozela ba question. Rose, nazozela ba question. Bopesa ba question. Nazo répondre et nazo reprendre émission mosusu mpo na bino. Comme ça, vous vivre bien, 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 na répondre ba question. Siko ba question, bino nde bopesa ba question. Po ba question eza te. Bino nde bopesa siko ba question. Bopesa biso ba question. Oh, nga na ko répondre. Oui, Grâce, la cadette. Nasha, oui. Clarisse Lusango, nazozela ba question. Grâce, la cadette. Nasha Black, chinaise. Oui, Princia, Princia, j'attends des questions. Lucie Boteloi. Nazozela ba question. Evie la brésilienne. Janie Lutula. Nazozela ba question. Mes loulous, mes fans, les amis de Sila Bisalu. Nazozela ba question. Je suis là pour vous. Bino siko bopesa ba question. Sifa babi okenda wapi? Naza. Abi aza. Nakufelaki dekam. Bango bayebi te. Nazali. Azalaki na bamatanga. Maman, mais maintenant je suis de Maman sikoyo moral ekomi bien, talaka so outi na bamatanga ye yo. Azokongama nanu hein. Nabomba yo hein. Bomona bango. Masudi ye yo. Mbote. Mbotardo. Oui, Adonai Coiffure, merci Melissa Lodama Kabasele. Merci nazozela ba question. Oui, toza na tournage. Jamais. Peshanga azali ndeko na nga, c'est ma sœur. Ye aza jumelle na ngai. Ye aza mwindu, nga aza pembe, on toza black. Hein? Hein? Black noir. Baba black, black nini? Black pembe. Black white. Black white. Hein? Wana penza ici camarade na nga mwindu. Hein? Wana mwana mama na nga, wana c'est ma sœur d'une autre mère. Wana vraiment ma sœur d'une autre mère. Bientôt bozwa live tolali mbetu moko sikoyo tolamuki nakelala pa ba Ursule hein. Na quel week-end? Bomona nde tozalaka ba week-end nalali nalamuki nde naswanaka nde eh, tikelanga mosuni na nga sala boye. Merci, merci. Aza très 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 bien Peshanga. Tokutani na ba après-midi toza invité na anniversaire moko boye. Mbele. Moupesha aza très très bien. Là, elle là, c'est ma sœur d'une autre mère. Black Line, elle est là grave. Pondu nasengaki vacances ezo mais yo olobi te. Toza très bien, tokutana ne na anniversaire moko boye, toza invité. Comme ça tosala live biso mibale na ye. Adonai, merci. La préférée na ngai. Oh, nalela poulet. Nalela poulet na makemba. Yango nazobisa masudi awa, akalinge na ngai makemba na poulet awa. Miss Melissa Loda, Miss merci Chacha Chims. Vraiment ekozala bien po tomona bino, bomona biso kala. Mbelekete sila ah maïsa pembe. Abenga mbelekete sila. Donc mes fanatiques, en tout cas nazozela naobandela reprendre émission, ba question naza awa. Siko ba question bozokotuna, bino mpe boya bata soni hein. Sifa yo. Je suis là. Je suis déjà de retour. Sifa babi aussi beauté la bioko munene. Elako munene. Eh, Sifa. Eh, matama. Namoni bino trois fat miracle na peshanga na sepela mingi. Frazi wana famille makasi. Famille makasi mama babi singa ya famille ebendanaka mais ekatanaka te. Wana baza bandeko na ngai, donc baza famille na ngai Fatou Miracle, Lucie Peshanga. C'est la famille. Nga nalingi namona ndenge ozolamuka na ye. Ah merci Lumena, mona okende week-end epa na bango. Epa mama Godeli, vomona mama bapeshanga alamba pondu. Nga nakosa te. Mama bayokisi nga alamba pondu. Grave. Sifa. Sifa bazotuna okenda wapi? Nazalaki na baproblème, nakufelaki mama, esengaki mwa temps ya repos, vraiment nazwaki 4 Aaron, eza ba rôle bapesaka nga, so bapesi nga rôle ya français na ozonga na français. Eza ngai te, eza ba personnage. Couleur préférée na nga ezalaka noir. Ezalaka noir mais un moko marron hein. Un moko marron, mais mikolo naomokende na nga na vert na orange. Nayebi te so mpo nini na change couleur, nakomi na vert na orange. Didiston sac la styliste la star boni boulot, tozobundana kaka, tozawa si la fiancé kombo nini? Bon. Eh, Nzambe alola, nano nakomi fiancé te. Balulu, soki Nzambe apesi, bokomona. Nano nabali te, naza encore chez papa Bisalu. So etan nanga ekoki, nakolongwa pa tata Bisalu, bokomona na bilili. Dieu fait les choses à son temps. Biso tobrilaka na biso étape te, tozozela ta na biso ekoka, tokokende kaka. Sila tita oh, Sifa kenda wapi ye? Komona bino ensemble ya Fati Miracle, oui, courage. Jour nakomona yo na Paris, nakoluka yo na lela fort, abengisanga ko. Nazozela Adonai Efrazi. Nga mpenza nalanda na ngai yo modèle, nakumisaka yo surtout na saki papa Brusco. Ah bon, Efrazi, ah, tobunda kaka polepole esila. Sifa la yo, merci Sila. Espoir na biso eza chez yo na Gabi, bolingana, boza bomoko, s'il vous plaît, tolingana. Yango wana faut tolingana biso nyonso, parce que Bible elobi na biso, même Jésus Christ nous a laissé, il a dit: aimez-vous les uns les autres. Comment na olinga Sifa te, na olinga oyo aza pembeni na nga te? Je prétends aimer Dieu, Nzambe tomonaka te, tozoloba toolinga ye, wana tozokosa. Faut d'abord biso sur terre tolakisa bolingo, tolingana makasi, tolingana vraiment makasi. Place bato bazangi bamakambo ezangangazangaka mike te, mais il faut tosemer nde l'amour ezala au centre mpo tose supporter, parce que totiaka kaka mabe te, faut tiaka mabe na se, bolamu ya moninga likolo. L'amour couvre tout, voilà. Merci. Amen. Sifa la femme douce, wapi douce yango? Aza nango douce wapi? Azoswanisa Fani Masudi ya douce nini aza nango? Amen, Nzambe akosalaka. Salut, salut Sila. Sifa obala? Nga no nabali te. Sifa obali? Sifa mpe nabali te, nga no nabali te. So Nzambe apesi nga libala, bokomona kaka melulu. Monique Lave Rasta, merci Julie Lukaya, navigateur Lei Miguel. Vraiment, en tout cas, mes loulous, on est là ensemble. Sifa, belle femme, je vous love. Sifa, tala bakubanini na oyo. Merci beaucoup. Ta na maovi. Ah, bino moto boyebisama nga aza problème te. So mawa abengi nga na oya kosala. Bino sikoyo bamelulu, boloba place nini nasala émission. Baquestion na bino botuna na réponse. Sila, mobali na nga lela fort, pesa beau-frère mbote manina. Sila, ton numéro WhatsApp, posa na nga. Bisalo, oyebi nini? Vanda na nanu epai na bino, ntango ya Nzambe ezali. Amen. Sifa Moswahili, babi Baswahili douceur ya solo. Sila, yango na Nyota bakenda. Nyango azala na Paris, Nyota Shushuna abala, aza na Londres, motema ya Michel. Sila, nasepeli komona yo. Ndimi nayebisa yo kaka ke jour tokomonana, tokosala photo ensemble. Ah, maman Chantal Masidi, napesi yo mpe bambote no ebele. Kolie déjà, puisque nazomona fufu te, bolambi te. Masudi, moto azokalinga makemba na soso, moto azozelisa biso Fani Masudi. Merci Melulu, merci. Ah, Prince Goma, nasala na Eko RDC, problème eza te. Ngaka place bakobenga nga, nasali émission comme ça. Mikolo nasala émission, bino nde botinda baquestion na bino, na répondre comme ça. Émission eza susu sec te, ke ndeti oyo na émission eza sec te. Baquestion nde ezala sikoyo, baquestion ezali mouvement, eningisaka mpe ambiance, hein? Naozela baquestion quoi. Bertino, omoni moto akendaki tournage, abi azelaki biso, toyaki kuta nembe na 30 minutes, bafani bayebaki azongeli déjà Nalela télévision makasi. Soki tournage eza te, ngai nalela télévision, kotala bafilme wana ngai. Ye kaka boye. Na Sila, nabandela nabandela pa bio Daniel, toobandela émission na bio. Oui. Na pokwa ntango ozonga, kanga nini, toa pembeni ya. Merci. Lundi ntango na pokwa ntango ozonga. Ok. Na ndako na ye sali. Merci Melulu, nalingi bino mingi mefa Melulu. Nalingi nabanda sikoyo tournage. Présidente ya page na ngai Les Amis de Sila, c'est mama Bibiane Zibanona. Ye mpe fo asala live, aleka, eh? Ma Bibiane, hein? Tika no basoni, fo leka. Amen. Awa naza pa Fani Masudi. Peshanga azotourne awa te. Normalement Peshanga faye babanda na Sinac, tokutani no place moko te na filme. Ta mosusu ye afa banda na Sinac, nga naza koto, donc donzing tokutani te. Merci, merci. Bon, melulu, biso totiki bino, tolingi tobanda mosala. En tout cas, merci beaucoup. Bolimbisi na nyonso, nayebi ke bolimbisi nga, bolimbisi nga. Namo esika boloba bolimbisi nga te mpo na tourne bien te, sinon te motema ekomi mal à l'aise, hein? Est ce que bolimbisi nga? Boyebisanga nanu so bolimbisi ngai. So bolimbisi nga sikoyo mpo na joue bien, nayokaki bozoloba na ngai ke bolimbisi ngai. Hey! Melulu, bolimbisi ngai, boyebisanga ke bolimbisi ngai. So bolimbisi ngai, tosala filme na Ursi Peshanga. Ngai nazalaka interprète. Boyebisa Ursi, ye moto akomaka. Ursi akomaka bafilme, azalaka na bahistoire. Soki akomi, boloba nde adistribue nga. So tosala so ndenge nini? Ye mokomi bafilme, ngai nayeba kokoma te, ngai nazala interprète. Mais bolimbisi ngai, eh? Bisous. Ya so nakanga mosusu, nabandela mosusu. L'enfant propre. Bolimbisi ngai, e balimbisi nga. Fani, nazali mal à l'aise. Si fo yebisa bango nde nazali mal à l'aise. Nazali mal à l'aise, balimbisi ngai. Bolimbisi Bekama. Merci, bolimbisi ngai. Sikoyo na ojoue role yango nini naza nango? Tokoza marraine. Tunanga sikoyo, botunanga na pièce naza nani? Marraine ya libala. Naza marraine. Sikoyo natiki bino nga na posa. Fiole na ngai eza Fani na Sifa. Moko azalaka likango ya mobali na nga kala, naye kodécouvrir nazalaki marraine. Nasala na bango nini? FM baza na posa live, nozosala, nasala na bango nini? Bango mibale baza bafiole na ngai. Sikoyo ngai marraine na bango, na kati na bango moko abimaka na mobali na nga kala, naye kodécouvrir. Nasala na bango nini? Boyebisanga eloko moko nasala bango. Nasala bango nini? Boyebisa ngai eloko moko nasala bango. Naleli, naleli. Merci. Nakojouer siko. Bon, totiki bino bisous, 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 tobandi boulot. Donc, à suivre. Ba bon week-end. En tout cas, ouf. Balulu na nga balimbisi nga. Ok. Ok. Merci. Babi natika suki oyo nasala mosusu. Se ekufi nakanga mosusu. Fanny, pièce titre nini? Ouais. Oyo tosala, oyo boza ba fillonne na nga. La force d'une femme. La force d'une femme. Nasala bango nini? Na kati na bango moko azali mbanda na nga, likangu na nga, me nga soki nakomi marraine na ye mpe nasimbi ye ya mama na nga Nzambe. Nasala bango nini? Hey, Joël Ndaya nazomona la oh tolela fort ba olimbisi nga Fifi lama yinda nayindisa Fifi alobi nayindisaka Deborah bi matumo na bi nayindisa kaka. D'accord. Bon, natiki bino ba chéri na nga, ba loulou na ngai mpo nasala sikoyo mosala oyo bino bosepelaka. Lokola bolimbisi nga kitoko, tobandela émission na Daniel. Bopesa Daniel ba question, boyebisa Daniel ba question oyo ya kotuna ngai. Bopesa ye ba question ebele, bopesa Daniel ba question ebele atuna ngai. Nga naza prête mpo na ko répondre. Daniel azanga ba question. Natalaka yango. Nga vie na nga YouTube. Bisous. Bientôt.